mouki la tonga lelo, nako sa yote Congo, alaka sa Afrique, ezaka mboka yelaka. Moko ezaka mono, ezaka mboka, ezaka na promesse na Zambé. Zambé, ezaka na promesse malamu na mboko. Me moto moko la mouki asa kolo baete, mboka ya Congo, na mona kamo mboka pasi, Afrique, ngana sepe la kara yangote, ngana linga, tango boya ka mboka ya Congo, ya mboka Congo ye boya. Me yo boya ka mboka Congo, ba doso oke luka misala kona ni. Eza lo kolo yina ka moto me ozo landa ye. Peuple na Zambé, sale epa ou na kata vina yo. Longola maloba moko quelconque oyo moko mila kela kamabe. Na kata mokana notre pe keto se. Betan abiso zana likolo. Ke to ren vien. Boko zina ye ya. Ke ta volonté et to pe tu la terre comme ancien. Mokano na ye salama la likolo kwa na mabele. Peuple na Zambé to se la ka mokano na Zambé na kata mboka kongo. Tango zako la muka. Lobaka ke mabele oyo. Loko la boutwe inaki. Tongo etani. Na ebi ke tongo e koza la pona ngai. Mboko yo koza le sengo pona ngai. Milobe ya kama kambi ya malamu kona mboko oyo. Bombo kweza kama kambo mesi na Zambé. Nayebi ke mboko ya lanka te progrès, Zamba komi ma progrès. Pe te ngo pe timi ya bon Zambé, me kweba kogume ya nakata vina yo. Eglise africaine, nayebi ke kalamini te akase de finance. Me nangina te ya elo komoko, bukanda Jean 3-7. Yo kali loba na Zambé nenge za koloba. Loba na Zambé za koloba ete, car Jean te aimé le monde, il a donné son fils unique. En fait, qui croit en lui, ne périsse jamais qui est la bête éternelle. Amen. Loko la Zamba linga ki mabele, apesa ki mwane moko alikita. Kwa te baoba kondimela ye, arreti ya patron. Pote baoba kondi melaye, baku pote kasipazo wabomo ya seko. Bebi poni yoni nga kazambete, yoni melaye sumalamu te. Na muni yo penzo ni nga kanda kwa nga. Kosa kakapable ya kosopa makila ya muninga, kosa kakapable ya kobebi sabato. Mena kate eglize zana moto moko ni mako sopa makila ni kuluzu. Tango mtusu yo kanisa kanda kwa nga moko lulaka, kwa kanisa kibo nga ngeza mabe, me yesu ba yemba kaete, nani monga nga ya minga nga, nga nga monene yesu. So zana misu ya komona, estengweza pembeni na yo. So zana misu ya komona, estengweza pembeni na yo, pe kimye za pembeni na yo. Pe wako na kona ngenu mwane siko yi, uko za temonyaji, ya niteyo ete ya mine sika uzi. Peuple na Zambé yamba Yesu lokwa mokonzi mobiki. Na zela kotala kufa pe lise kwa na ye. Okomona bonamu. Na kata mokana Jérémie 33:3. Iloba na Zambé za koloba ete. Un peu que moi je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses cachées. Yo la muki na tongo lelo. Na kata ba souci. Est-ce que obele li Zambé? Ba te obele ni ngakomona miracle. Tongo etani butwe yini. Eza sini ya kolaksa ke il y a un Dieu qui existe. Eza na Zambé oya yaba kapasi ya bato. Eza na Zambé ya kanisio na mokola lelo. Zalaka moto ya mabonde. Na zela ya mabonde li pepe na Zambé. Bonde laka, tango zako bonde la. Tango zako bonde la. Tala kakubambe li sekwa na Yesu. Kuko muna muna mu. Ina muni yo linga bingo ke deglise. O linga koyemba ye te poto longa na makila na Yesu na kolokota. Esko zo komprendre valere ya makila. Na kata vya moto. Pepe na Zambé, na zara kupaki. Memukole Yesu ayaki. Marte na mariba zari kolela. Malo diso ki Jezi azakine zikoy. Mende konanga na zara kupite. Metamu Jezi ayaki. Jésus va qu'est-ce qu'il va pour là ça. Na tomba lelo, yo mwane la ka. Na ebita mbusu na kata bina yo. Ono bakazamba yo kata yote. Ono bakazamba yo kata yote. Bezamba kuna bibi. Amen. Ekani ni bakunde la ça. Tango bala tsake sika bakunda ki la ça. Lazare abi makina kata mbunda. Na yebi okufa na kata ba projet. Na yebi okufa na kata ba programme. Mbusu se sika tana za na kata ba raisonnement. Mais tsane so na tomba lelo. Zamba tinda ki Moïse na kata mokande exode. Na zela ko ba ete ende bi misa peuple wa na kata esclavagisme na kata Egypte. Mais maba ngona mboke la ka. Tsane so ma bere ya fongwe za mboke la ka kona. Amen. Ko ba na lelo. Yo moto zo so kaso ko ka yo ba na Zambé oy. Ma bere ya fongwe za la sim. Ya bonera la ka se benediction. Na zela na yo. Si tout le monde est ensemble, ce qui est ici, c'est que pour la cocambo, la moine est là. Moi, elle est là, comme on a comme on a volant. Malade, oh, la lina, moi, la catanda. Moi, si côté à ma fille, la moula, son ami, balé. Malade, les acquis, le col à malédiction. Les alocos à mon toit, il y a une catanda, quoi, dans la vie, malade, à voir qu'elle est. Les lois, mon toit, à comment pour le cambo.